Matiti na nga napesi deja echauffaka, naotumba mbisi na nga awa, naotokisa mwa dongodongo mokie, mpe naotyango na kati ya ndunda. Awa naosala ndunda na ngai, na ndunda na nga epesika solo. Na ndunda na ngai natie solo, natie aubergine, natie matungulu, natie ai, natie na ni na matungulu na ngai, na ai, nalobi na solo, na ndembi. Sikoyo soki etoki, na omélange yango na dongodongo. Après na otia mbuma pipi, na otiaka mafuta mbila moke, na olamba oka mai mai na thomson, na kotumba. Voilà, natie mbisi na nga deja na barbecue, na bando osopela yango huile mwa nde natie mbisi na ngai mwa sola makasi wana, nako ba huile oyo naosope bando osala mwa fume, hein? Mbisi ezala mwa sola fume dongo dongo na nga mai ekiti, mpo nalinga so naolia dongo dongo, nalingaki ezala mibimba. Donc ndunda mpe kuna etoka, na otiango mafuta mbila ka moke, natie tomate te, mpo na ndunda na matembe nalinga nango otia tomate te. Mbisi fo otalatala kaka, po toboyi ezika. En plus natie nini yango na moto ebele te, po faut kaka kosopaka sopaka tout le temps huile. Po soki huile oyo ezotia mwa milinga na yango mpe ezokota. Ndunda na biso ezotoka yango, Nzambe asunga. Nalinga na ndunda oyo jour natokisaki yango, nasalaki na bikabo.